Bonjour la famille, j'espère que bon dimanche à tout le monde, j'espère que vous allez bien, moi aussi je me porte très bien. En tout cas, que Dieu vous bénisse na kata bandako na bino, Nzambe amona bino, apambola bino na mokolo ya eyenga oyo ezali mokolo ya eglise, ezali mokolo oyo moto nyonso aboyaka masumu, moto nyonso abangaka, moto nyonso akendaka kokumisa Nzambe oyo asili kokela biso. Alors bandeko na nga, en tout cas bozala branché, bozala branché vraiment bandeko na nga, bozala scotché, bolike émission, bopartage. Oyo ezali makambo ya bafamille, ezalaka bien, ezali kolamusa conscience mpe ezali kolamusa biso nyonso to tolamuka, tolamuka mpenza. Mokili ezokende na ndenge ya moke te, eza mokili ezokende mabe makasi mpona mbongo, mpona bomengo. Bandeko na nga, baoteka yo, bakoboma yo. Ebandi lelo te, ebandi banda kala. Même na Bible, bandeko ya bandeko ebele bateka bandeko na bango mpe bazwa mosolo. Donc bandeko na ngai, eza mpasi na mawa. Même commerce ya baesclave, soki ebandaki, soki otali yango bien, ezalaki kaka likambo na mbongo. Bandeko, kolala kolamuka, tovanda kaka boye dans le vide. En tout cas, makambo ebandi kokende yango bien. Ezalaki nango kutu makambo ya bafali, moto azalaki korégner, tia date, tia date, tia date. Tovandaka boye. Vincent Tuelizi, en tout cas je regrette beaucoup de ton comportement. Oye ovandisi mwana oyo ya bato ya moke. Yo oza tata na ye te, ozali cousin ya tata na ye, donc tu n'es pas son père. Ovandisi ye na plateau na yo mpona aya kodéfendre mama Olive. Olobi ke bolobi mama Olive bazofinga ye na bato ya Belle Vie. Belle Vie asala motu te, bato asila baza te, bato ya Belle Vie baza te. Oyebi média bien, Vincent, oyebi ndenge bato babalukaka. Bato oyo nyonso, ntango Belle Vie azalaki pembeni ya mama Olive, ndenge bafinga nani, mama Olive, bafinga ye makasi, basecret bima, aza lesbienne, ateka barein, asala boye, abendaka makila, basi ebima, bafinga ye. Donc nanu toyoka yango te banda mokili ebaluka. Sila akóma kote kuna, bato ya kote oyo bafinga modèle oyo bafinga Vincent. Ozali place ozolala, oza conscient, mais aveuglement ya mbongo. Nazocomprendre yo, outi na famille ya pasi, papa na yo toyebi ye te, inconnu. Ale oye ozoluka bauniversité, osala soki bamédecine, bambongo kofuta eza te, bacomplication, okoti média, yo moko obeta vie na yo, tu oye kose retrouver epai ya. Donc Vincent, ndenge oza na yo, kotiela moto poison akufi mpona mama Olive. Vincent, yo koyi kotindela bato bakuluna. Vincent, yo koboma motu mpona mama Olive. Mais Vincent, ozobosana ke Nzambe azali, et puis asalaka na ngonga na ntango na ye. Makila oyo ozoganga, motu ozomona lelo valeur te, neti neti te, mais oyebi lobi na ye te, oyebi mpe lobi ya motu wana te. Toyebaka te. Yo moko mpe oyebaki te kozala pembeni ya mama Olive. Belle Vie mpe ayebaka te ti azoya théâtre ke un jour akozala première dame, mpe un jour bakolongola ye, et puis un jour bakotia mpe Sila. Nyonso wana nde bazolongola Belle Vie, bazotia Sila, parce que première dame ye moko alingi ex, nakobengeka première dame parce que mobali neti sikoyo aza na fonction, alingi ke atia désordre na kati ya communauté, atia mobulu. Omoni baguerre oyo e mosusu, bandeko na ngako, nalati kaka susi na kobombela bino te ya guerre oyo ya soki ya Goma kala mingi te, nakipaka yango te. Yango bomoni mpe naye kosala mpe video na ngai na j'espère ke mpe bozotala yango, parce que bato bazokoze baguerre wana baza lokola bato lokola bavincent, baza lokola bato oyo bozomona bavincent, bango bato bongo mpona kimotema mabe, mpona lokoso, mpona koyina, kolinga mboka ebonga te. Oke oteki, lelo ozoteka famille na yo, et puis famille ya mama na yo. Et puis oyebaka yango ke ata batata na banoko na yo bakufa, bapapa oyo baboti badikambala bakufa, mais bacousin, bandeko bazomona oyo ozosala. Vincent, banga ta famille. Oza mokongo, bana bakende akota bamama, mama na yo abanga famille. Nalandi audio na yo na bokebi nyonso. Vincent, koya kogangela mwana mobali oyo, koya koloba na ye mabe, eza likambo olobi oobservaka ye. Donc bandeko na nga, soki omoni motu, meme mobali oyo ya yo, meme mwana, meme mwasi, abike nga na observaka yo banda kala, ndeko na nga, yeba alingaka yo te. Parce que nga nde naza awa, jamais na observaka wifi, nalandela ye, natalaka mabe moko, nakontaka asalaka nga boye, akendaka boye, azongisi boye. Non, je sais que l'amour couvre tout. Je couvre tout par l'amour. Tu ne peux pas être là, na banda kolandela ou bien mwana na nga, ou bien grande sœur na nga, ou bien camarade moko, na observaka ye. Soki omoni moto abandi koobserve yo dans la vie, cela veut dire que azolingela yo boule, abandi déjà kolinga ase débarrasse na yo. Yango nde idée wana eyaka. Et puis ntango abandi kolingela yo boule, yeba ke mabe kokoma ebele, parce que akozala lisusu na esprit ya pardon te, akotalaka su babienfait no te. Soki osali malamu, eleki. Soki osali mabe, akomi na agenda. Osali malamu, eleki. Ti pa mabe moko ekoya, mbala moko aklate, abimisi yango. Vincent, tu as bien dit. Vincent, ozalaka mobali kitoko physiquement, pembe physiquement, mais na kati ya motema na yo, Vincent, namoni ke eza mwindu. Mais nakotikala toujours mama leki na yo, nakotikala toujours kolinga yo. Mais balobi, nazoloba ngo na baphrase oyo, soki olingi motu, ekokorige ye te, yebaka eza mabe. Vincent, lelo yo ozoya, ozoloba, toi, yo oza wana, oza mwana mobali, ok, obala mwana mwasi. Mais mwana oyo dadi dati dati aza mwana mwasi, akobala sikoyo, banoko na ye propre, yo te, banoko na ye propre baboyi na bango kozwa mbongo na libala. Oyebi place mwana wana kosuka oyo? Est-ce mama Olive moto akozwa mbongo ya libala? Mama Olive akozwa fimbu, akotinda basoda babeta bagosses, babeta famille ya badikambala mpona ba, parce que yo oza dikambala te, yo ya Tshuluizi. Otinda sikoyo babeta famille wana mpona bazwa mbongo ya libala wana na makasi. Oyebi malédiction nini omemi na likolo ya Dati mpona bamabako? Na préféré baleisa nga te, mpo biso mpe tokola na vie ya mpasi, baleisa mpe biso te. Na préféré baleisa ngai pamwasi ya mokonzi te, balatisa nga mpe te, nabima ngai moko lokola liyebo. Mais lobilobi nakóma bien, bato mpe basepela na nga, babuka mpe balamba nga, batianga na nzungu. Ok, ke nazala na esika moko boye, ndenge omemi Dati, bakotombola ye, akokóma soki secrétaire ya Sila. Ale, lobilobi kobala na ye problème, kobota na ye problème, makambo na ye kozala problème. Ata boza na bamillion, Sila ata aza na mbongo ndenge nini, lokola abota te, aza na société na biso, il faut avanda na suka mboka. Belle Vie, lokola abota te, il faut avanda na suka mboka. Ye mpe mwana mwasi, soki aboti te, akovanda na suka mboka. Yo moko mpe Tshuluizi, mwasi na yo, lokola abota te, ti lelo boboti nanu te, toyebi te so bobota mokoni na miniti oyo, aza na suka mboka. Eza bongo, eza loi ya nature. Mais yo, makambo osali, ifale kutu ovanda no kaka kimia. Mais omoni ke te, nakovanda kimia te, faut natia so essence. Donc oza na besoin balobela makambo ya mama Olive, balobaka, balobaka komba mama wana. Donc oza même na souci ya Kivu te. Bo, ye kasi mboka na ye ti ye akola kuna, aloba na miniti oyo ndenge ezopela kuna, alingaki kutu abengisa abi: "Vincent, arrête, on a des problèmes, les soucis de notre pays." Mais ozotinda audio epai ya moto oyo asali mabe te, azodefendre même na yo, soki ozoyeba yango te, azodefendre même mwana wana. Donc mwana yango abanda otambola lisu te. Donc yo Dati, obanda otambola su te, obanda obima lisu te, obanda ozalaka epai ya Vincent. Papa na bino ntango akufaki, mpo ni Vincent azwaki bino te? Azalaka na ndako, azalaka na nyonso. Est-ce otalaka yango? Oyebi place nini bino bolalaka? Oyebi vie nini bomenaka? Oyebi mutu nini alokotaka bino? Tokotanga nkombo te, yo moko nde oyebi. Le mosusu oyo biso tokotanga nkombo ezalaki mutu yango te. Mais yo moko Dati, na kati na yo oyebi mutu wana alokota yo, oyebi mutu oyo mpe abonga. Obonga mpe te, Dati. Otambola makolo te, ofutelaka ndako te. Place nini mama nga asombe bino ndako? Mbongo oyo ye aza nango, oyo abengisaka bato batetu nyonso ya théâtre, toke Dubai, bakomi na Dubai, asombeli bango ba bijoux, asombeli bango banini. Soki mpenza ozalaki bien aimé, mbe basombela bino ndako te. Banga basombela bino yo kaka te, me bana ya dati nyonso ya dadi fale basombela bino ndako. Batie bino ndako yango nasombe bino, mama atie na kombo na yo, yo mwana liboso ya mibale ti na 10e ndako na bino yango wana. Bakosa yo te, okobala. Me tala lelo nyonso tozoloba na yo, olokalme oboma moto, me ozopelisa moto mama. Lobi okoloba omoni mama wana banda kolinga nga, me abalukelanga mpona makambo oyo. Mama wana azaka na raison. Yaya biso tomoni moi liboso na bino, toyebi, tomoni mpe ebele na ba oyo ezoleka na bamboka na biso. Kotala nga na suki na ngai te neti ya baburundaise, me tala nga na malobo nazoloba. Ok, nazangi mbongo kokangisa suki te, me nalingi suki na nga epema. Il faut ezwa mopepe nanu, il faut ezwa respiration, il faut mobali na nga wifi azwa temps ya kokarese nga na moto avant nazongisa basuki. Ba, ba, ba ok, yoka maloba na nga, eza pasi, eza mawa mingi. Eh, bandeko, nabeti kamera kote ya moi eh, ere mobomo na nga flou, bolandaka maloba. Soki moi epeti na kamera molili. Eh, bandeko, ndenge nini Vincent, eloko nini ya mabe mwana mobali oyo aloba? Toyoka ye nano mpo na yo tindela ye vraiment audio ya modèle ya ndenge wana. Eloko nini ya mabe oyo ye aloba, Vincent? Est-ce akoki koya kosenga pardon te? Yo oyebi te, pardon eza force, eliberaka. Olingai kaka kanga monoko na ye. Ntango mosusu mpe na likambo oyo nde ezali mpe kofungwama ya mwana mobali oyo. Ntango mosusu bokangaka ye, ayebanaka te, bokanga bachance na bango, bomela yango. Me Nzambe asali ke na nzela likambo oyo biso toyeba ke Gos akóma ndenge nini, ke Gos akóma nzoto mike, akonda, ekóma yo ezalaka santé na ye, santé na ye ndeni. Boza bato ya nzoto mike, me yo batala yo Vincent, nzoto no mike na nzoto mike ya ye, eske ekokani? Eza problème te. Biso nyonso toya na Poto, toya na nzela mama Olive te. Bato oyo nyonso baya na Poto, baya na nzela mama Olive te. Ngai naya na Poto, toyebi kutu te. Ngai naya na ntanga Mobutu. Ngai naya na Poto na ntanga Mobutu, nayebi kutu te ke un jour tozwa mama moko boye, mama Olive, tozwa mama moko boye, mama Nyankeo. Nayeba kutu te ke mwana Félix moko, mwana soki ya Tshisekedi moko boye, Félix, akokoma président. Toyebaka yango te, parce que biso toza na monarchie te, toza na royauté te. Soki tozalaki na baroi, tongai toyeba déjà ke ah, roi na biso ekozala tel, après oyo tokozala tel. Mais reine tolingai mpe toyebi te, mwasi alingaki ebala mpe tongai toyeba ye te. Donc makambo ozosala, yeba ke reine esilaka. Oh, bato kutu bana bagabon bawumeli na pouvoir. Vincent, ba esili Mobutu, esila bino mpe kosila. Otalaka bana Mobutu mpai bakoma ya mibali baza wapi, Vincent? Bana ya Mobutu ya mibali, bitangelanga mwana Mobutu ya mobali oyo abotana mama Sese, baza wapi? Tangelanga bafamille ya Mobutu, bangwamani, banani, baza wapi? Tangelanga bana ya bagénéral Mayele na miniti oyo, baza wapi? Tangela ngai bana bagénéraux ebele oyebi, bana ya baamiral, bamavwa, baza wapi? Oyoka bango bokóma kaka lokola biso nyonso nde toza boye. Vincent, lobi lobi okokóma kaka lokola biso nde toza boye. Lobi lobi okokufa, bandako oyo osombi bakokundo nango te. Oboti mpe ozobota te, moto mpe akohériter biloko no aza te, e okende nango ka dans le vide. Eza pasi. Vincent, fungola motema na yo, fungola vie na yo. Okoki kokumisa mama Olive, même ngai oyo nakoki kokumisa na nga mama Olive, mais nakokumisa te mpo na nuire baninga, nakokumisa te mpona bana kofinga bato. Nakokumisa ye na makambo na ye oyo azosala, na baacte na ye, na babienfait na ye. Yo oza wana, otambolaka na ye, oza soki cameraman na ye, oza boyi na ye, oyebi ndenge nini biloko nini asala. Okoki kokumisa ye. Moto nini yango bakritikaka ye te? Moto nini yango bafingaka ye te? Soki mpe bazofinga yo te, omata okoyeba défaut na yo ndenge. Mama Olive aza na droit bafinga ye, aza na droit bacritiquer ye. Macron kutu baofinga ye. Est ce que Mama Olive akotelema na Macron? Mama Olive akotelema na mwasi ya Macron bafingaka ye butu na moi? Yo oyoka bachroni mama bie bachroni papa ya bamindele balekaka babandi kofinga bato mpo na Macron? Mboka na biso bokozala baboyi ti wapi? Ti mwasi yango afanda na ndako azotala bo azoseka bino. Abatala bato mo bazanga personnalité, bambwa na nga, baboyi na nga, baniau na nga, bacochon, bangulu. Abenga bino kutu tala bangulu na ngai. Bozwaka saleté na ye, bokende kopotandaka na kati ya saleté na ye. Akoloba ta Vincent, mela masuba na ngai, omeli. Vincent, yango nasumbaki lelo, na yokaki mposa oke toilette te, nasumbi na po, zwa kende obwaka. Vincent oke kobwaka. Eza kitoko te. Tu peux sacrifier ton sang mpona makila oyo ya mutu te, mpona Mama Olive. Tu as le tout moyen ya kokumisa Mama Olive sans toucher ton sang. Comment yo ozalaka wana banda kala? Pourquoi yo bande kopesa mbongo epa bana wana te? Et puis eloko oyo yo ye kokatela relation, Vincent, eza eloko ya kala. Bowelela makambo ya balupangu, lere bapesaka bambongo mpona baaider na déjà na matanga ya nani oyo ya Dikambala. Oyebi nde obanda koloba to omonana monana kutu te. Vincent, omonana te na bamatanga wana. Olobi te nga navandi, bazoloba boye, nga nazolia bambongo. Makambo déjà ebanda kobima ebele. Donc obandaki kozela kaka milinga ezalaki, ozalaka oyebaka place nini o mwana mobali wana loba mpona kaka otya almete okata. Yokanisi soki okati ye, Vincent akolia te, akosouffrir mpo na yo nde opesaka pema oyo ye apemaka. Akozala kaka ye, akozala mpe ka nzoto bike. Ta mosuku kutu Nzambe akofongola ye, bato ebele bakoyeba, bakosenga banuméro na ye, bakobanda kosunga ye. Et puis bato mpe baza mpe bakosunga ye ebele. Baye poto, baye poto na nzela faliti. Bamosusu mpe bazoya poto na nzela Ferre, bamosusu mpe bakoya poto mpe na nzela ya bato mosusu. Eza kaka ye kaka te mutu mama dimama ka moto akomema bato na poto te, ye ka moto akomema bato na Dubai te. Bato ebele, bapapa Wemba, bato bayaka poto na banzela nyonso. Ndeko na nga mobali, oyo ozosala wana eza kitoko te. Mais mwana mobali wana mpe ngai na oloba na oprophétiser lelo dimanche, moto akomonana, akobengisa ye na poto, akoya mpe na poto, avandi mpe aosala mpe baanalyse, aza mpe bien. Eza kitoko te, Vincent. Mabe nini mwana mobali wana alobi? Mwana wana aza mwana na bango, aza mwana na yo te, yo oza cousin. Mpo na nini adéfendre mwana yaya pama na ye? Papa na bango, mama na ye aza te, tata na ye aza te. Mwana ake koloba makambo ya mabe, ake koblesser mutu oyo aza na kati ya mboka, aza mpe na makambo mpako mpe ata kutu Belle Vie, parce que Belle Vie atindaka nao bato te mpo na bafinga. Déjà atindaka te bongo mpo na baboma bato, bakoboma te. Eh? Tulisi yo ozoloba, yo ozoloba ke non, Belle Vie azotinda bato. Sikoyo ndenge oza na pembeni na Sila, oloba mpe ke Sila atinda bato. Yo oyamba Sila te, olobi ke asila. Ah, natuni ye abi eza mpasi mpona kogérer banani bafans ba ebongo mpo na Sila eza mpasi, donc mpo na Belle Vie eza facile. Neti nga nde naoloba boye, Belle Vie ayebi nga. Belle Vie kuta mosusu na atalanga te. Est ce que Belle Vie atindanga mpenza nga nde la Danoise naza boye ke elobelanga nga mpe nalobeli ya? Pourquoi, eh? Mpo na déjà bango tindi ngai ye moko Belle Vie te azalaki epai mama Olive. Eloko nini asala na mboka wana oyo nakolobaka Belle Vie asali boye? Bani baorphelinat ba, ba, toke nango waye, eh? Atonga baécole combien? Boniko Vincent, bandeko, toyoka na mwa moke mwana mobali bongo totya nini ya Vincent mo opesi mpasi kitoko te. Komo kozala boye? Toyoka na mwana mobali, eh? Bolande mwa moke bongo totya makambo Vincent alobi. Ozo comprendre, Dati azalaka na ba azalaka na ye na aza na protection te à part Nzambe. Aza na ye na ba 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 voiture elandaki na nsima te, na ba cortège azotambola, basoda bazalaka pembeni pembeni na ye. Ozo comprendre, Yves? Toza na biso famille pauvre nde bozoloba wana, nde bozoloba deja tozalaka na biso na eloko te. Loso likambo ezwili biso mwana baoya te. Kaka ki pauvreté na biso wana tobanda koluka totia 5000, totia 10000, totia bo, totia, ozo comprendre? Alors botika mwana tranquille, botika kobenga mwana mpona koyebisaka mwana ba makambo oyo aza nango mposa te. Dati aza non trop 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 jeune, un avenir ne molai encore. Akobima nde na makambo mosusu mpe olobi mpe akosala makambo ne mpe mosusu esimbeli ye te, parce que vie ya moto eza kaka pa Nzambe. Ozo comprendre, Yves? Donc bato oyo bazomona ke Dati alobi bien, botinda nde bana na bino bakeya kolekaka na batv, balobaka comme eza bien. Voilà, wana répondre bandeko basungisungi ya. Botinda nde bana na bino, boza mpe na babana ti, bobenga bana na bino, botindaka bango bayaka kofingaka ya biso, tolingi te. Voilà, merci, ça c'est bien, merci Gosse Dikambala. En tout cas, bandeko, babiloko ya boye aire moko tomeka mpe kosoigner. Tozali famille, bien que concurrence eza déjà ekomi déloyale, au désarroi ekoti, zizanie oyo ekoti, en tout cas ekomi séparation lisusu te, ekomi nde division, ekomi mpena division oyo ekomi osalama. En tout cas toluka tozala ensemble. 2024 tokomona bamort subite, tokomona bandeko nde baotika biso. Alors tolingaka tozala toujours kaka bien na bato pour que lobi mpe tokenda malamu epai wapi tokokenda lobi soki Nzambe abengi biso. Voilà, totiki yo mpenza, ndeko Gos, ndenge opesa numéro de téléphone, mwa mbote na deux trois personnes, et puis s'il faut oboma moto na likambo oyo, stratégie nini okosala? O mwana aza mwana, et puis aza artiste, aza musicienne quelque part, quelque part aza aussi comédienne. Aza surtout fils na bandeko bazwaki mwa mabe na likambo oyo. Merci beaucoup. Ah, Dati yango azalaka musicienne. Bakiseli yo micro. Na kobwaka nanga bato, po vi na nga kaka yango wana ya kobwaka bato, mais avant nabwaka bato, naosala likambo eza sérieux, eza très important na ngai naloba. Naosala likambo moko eza très important na Protect your body from harm by wearing. Nazwa nga vraiment bien, otala nga mpena bien, ota geste na siko mabe nini moto asalaki? A yebisanga, asali nini? Afukami na ye kaka. Na nkombo ya famille Dikambala, na nkombo ya Vincent Chiluizi, bato oyo nyonso émission wana eleze bino, nga na nkombo ya famille na biso nasengi pardon, nafukami. Nakoya kosala analyse moko mosusu na live, eh. Bolanda ye bien, alobi na nkombo ya famille na biso et puis na nkombo ya Vincent Chiluizi. Vincent, pour te dire que tu n'es pas de leur famille, tu es cousin, tu es oza famille éloignée, oza famille propre te, ok? Mais omoni te katangi nkombo ya Dati te, parce que Dati aza na kati ya famille na bango. Alors ne viens pas prendre mwana bato obanda koutiliser ye ndenge wana. Bana baza ebele, bato baza ebele, okokozwa na yo, bazalaka ebele bana ya ba, na banzela nzela wana. Oforme petit na yo moko boye, ozwi lite ya kanda, ozwi ye, oye na ye na plateau na yo, bobandi na bino kofinga bato. Pourquoi okoki mpe kozwa lite ya kanda, eh? Tala ndenge okoma motema mabe na lite ya kanda yango. Kasi yo nde moto omemaki ye pembeni ya mama. So omoni ka mama bandi kobongisa moto, okomi motema malamu te. Bakongo yango bobongaka te, boza mitema nketo, mitema mabe, boza lokola bangala te, boliaka esika moko na baninga te, kaka kokangama kangama. Yokanisi ndenge olobi boye, okati ye ya kokufa, aolia te, aomela te, mpona mpo opesaka ye eloko te. Vincent, eloko oyo koloba ko eza ya kala, osala yango deja, olobisaka ye te, okipaka ye te, okipaka vie na bango te. Omoni mpe aye atangi nkombo na yo séparé ye. Donc tika mwana ya bato. Yo te moto okolia mbongo ya libala mwana wana. Mama okobala, jour okobala, okoluka bapapa leki no na batata mwasi, nde mokolo yango koyeba erreur bakotisaka yo. Kotaka malamu na ye te. So mama Olive na papa na Kabila moto baolia mbongo no ya libala Dati, okoyeba mokolo wana. Papa na yo azalaki boye te, eh, abandaki kokabola bato bongo te. Asengi pardon, voilà, boyamba pardon na ngai. Voilà, nakobwaka bato na ngai sikoyo. Merci na geste osali. Sikoyo pardon wana ye asengi sikoyo epai ya bato ya belle vie, mabe eza place nini? Nde mpenza kosala audio awa, yo ozokotela belle vie. Belle vie yango akoteli esika nini? Dati donc okoki kosenga pardon te na mwana ye kobimisa maloba, ata eza maloba ya solo, ata aza makambo ya lokuta, mais na ndenge relation oyo mama wana belle vie azalaki nango na papa na ye. Ata bandeko na nga ere moko mpe bino moko, ata bino bato bozokotela mwana wana, bozokotela Sila, est-ce makambo etalaki eza makambo ya Sila na kati ya eh? Kutu bino bato ya Sila bozokotela yango nini? Okoki kokanga minoko, bofani na bino, parce que eza makambo ya Sila te, eza makambo ya belle vie. Baye koloba na mwana wana, fale nde boya kodiscuter makambo ya mwana, bolobela mwana na belle vie, mais bokomi Sila na belle vie. Sila atindaka bino te, belle vie ka moto atindaka bato. Eza kitoko te. Et puis Mama Olive, place ozali kaka bato ya théâtre, bato oyo ya bacook na bato ya famille libota nde bafingaka yo? Non, population sikoyo mobimbo bafingaka yo, bamusicien, bapolicier, ba banani oyo bafingaka yo. Yo sikoyo Vincent, osi oleka bando kokotango Mama Olive nde bafingaka bango ndenge wana, Kabila bafinga bango, Bokeco afingaka bango awa. Ososala Bokeco émission, eh? Ah, ata kutu olingi belle vie yango azonga pembeni wana te, ekosala mpe nini? Ata azongi te, soki belle vie yango aza mayele, akotikalaka kokufa pauvre te. Ndenge akendaka ba États-Unis mpe, mokolo mosusu ake mpe États-Unis, akomi na ye lokola mosaka mpe atikali na ye kuna. Aza ne mpe na mwana te, aza na bacharge te. Eza kitoko te, bandeko, tolingani te. E okende koboya makila famille na yo mpo na Mama Olive, mpo na motu oyo oyebi te, ka mpo na mbongo. Donc oteki famille ya bandeko na yo mpo na mbongo, oteki mokongo na yo mpo na mbongo. Sikoyo mbongo ozosalela yango, olia yango na nani, Vincent, Yo kolia mbongo na yo na nani? Bandeko nazo e Nzambe, ozozwa no mbongo mpe okolia yango sikoyo na nani? Eloko kanga na okamwa yango wana, olia yango na nani? Bandeko, bolanda Vincent na bokebi nyonso. Tobandi kokende na suka. Bodia yango na tiongo na suka mpona na bandi osepela nango te. Esalinga motema pasi, Vincent. Bo ndenge nalingaka yo, osalinga mpasi, naza déçu. Okabola famille mpo na famille oyebi te. Yo okoki koyeba kogérer Mama Olive te, okoki kogérer bafamille na yo te. Oza mpe bien na bango, oza mpe bien na Mama Olive. Faut obebisa famille na yo mpo na intérêt ya Mama Olive. E bongo soki belle vie lelo abebisaki famille na ye mpo na Mama Olive, tala lelo babengani ye. Yoka nti yo nde otikala place wana libanga na libela na libela. Ebongo soki lelo mpe mobali ne mpe alobi ke aye ye moko mpe Kabila bi nalingi su yo na makambo wana te, nalingi su bato wana pembeni na yo te, alekanga biloko, toke Rwanda, toke Burundi, osuka toyaka tokovanda kaka liboso ya bakamera na biso, tokoyaka koseka bino. Eza kala te, eh, eza kala te, baozonga na bango. Na comprendre vraie face na yo envers nga, na comprendre na vraie face na yo. Ça fait un bout de temps oyo na observaka yo et na comprendre mpenza qui tu es, hein? Donc désormais, place oyo nga, place oyo omoni, place oyo nga nazalaka, oyo baka nazalaka cousin na yo, présentaka nde Belvi cousine na yo, hein? Place oyo olobaka nga naka cousin na yo, présentaka Belvi cousine na yo. Donc vraiment otie ligne rouge entre nga na yo ya pour la vie. Nayebi so yango lelo, nasalango mpena audio mpo oyokisa yango bato. Tu es méchant, wa motema mabe moko namona te na vie na nga. Belvi nde ndeko na yo, comprendre, hein? Belvi atotina bato bafinga Mama Olive na télévision. Belvi atotina bato badénigrer Mama Olive. Mama Olive oyo asungaka bana na yo, toi tu préfères passer à la télé pour me salir et salir Dati. Tu penses vraiment que tu oyo ozwi mpena kilo na wana, oye ofungoli monoko, ozoba na télévision, tu penses vraiment que yango yo mpena fallait kosala? Ok, Bellevue cousine na yo, Bellevue ndeko na yo, moi je fais plus partie dans la mutu na yo. Ti okufa, oloba su te nga na bandeko na yo. Merci. Bandeko, boyoki mwana mobali oyo azalaka kimia, mwana mobali oyo azosala baémission, nzoka nde na kati ya motema ne azalaka motema mabe. Otie ligne rouge ti ntango nakokufa parce que mutu aye kodefendre famille na bango. Alors ozomona yango ke kosenga pardon aye koexpose Dati. Mpo na Dati yango akomi nani Vincent? Mpo na Dati oyo asouffrir, azotelengana kuna na kati ya bamboko akendeki. Vincent, yo osalaka nini? Obanda kotindela ye combien? Ti ifale kaka mama Olive amona ye mpo na batinda lisusu tike mpo nazonga Kisasa. Ti aza na Kishasa wana, opesaka ye combien papa? Ah! Me mama Olive aza mutu moko, aza mutu moko fo bafinga ye, aza mutu moko fo bakumisa ye, aza mutu moko fo baloba, bapesa bacritique. Eza c'est normal. Ndenge yo moko mpe Vincent, ndenge nga mpe la Danoise nazali, quand tu te fais public, c'est comme ça. Nga moko nauti osala émission awa ya Londres, mutu moko afingi nga, tala ye kuna, tala bilamba alati, tala basuki, auti kofinga nga. C'est normal nazwa ba critique. Nga mpe lokola nalinga soki ofingi nga bongo, nga mpe nafingi ye, tala kuna ko nayebi ye. Komine soki mato, soki matoni nakokisisa yango te. Aza monene boye. Batele na elingi esila. Aza monene boye. Nga mpe nafingi ye. Tofingani. Alors c'est normal. Sikoyo yo ndenge oza na, oyebi ke oyo ezaka ce le commencement. Kokima lisusu te, guerre ebandi eh. Bato banda kofingaka mama Olive sikoyo. Yo nde banda koya kaka kodefendre ye na Dati wana. Bokomela pema eh. Okati singa famille na bino pona mutu wana. Et puis alobi bien boyoka. Na bandeki observer ye banda kala. Ebandi lelo te. Et puis okabelaka ye te, okipaka na ye te, olobisaka pe ye te banda kala. Po soko banda olingi mbe aza pembeni na yo, mbe ye moto aza secrétaire na yo, azo travailler pa na yo, ozotinda ye. Ozalaka na ye te? Ozalaka no na ye te. Eloko po okati wana eza nango te Vincent. Eh, toyebani ti. Vincent, eloko ni okati. Eyaka po tosala ba analyse. Okati eloko te, okata kala. Banda Dati Litambala kufa, okata bango déjà kala à la baille. Okata bango neti ba kata ba ex. Okata no bango. Bozaka na bino ensemble te. Alobaki yango ti. Alobi pona ki orgueil ya mwana ya Dati, pona ki lelo ki monene ya Toulouse, baoya na bango kosenga pardon te. Mais nga na mikitisi na ye kosenga pardon. Nde likama mabe asali yango wana. Lokola yo moni yango mabe, toza awa. Lelo be lobi kuna okobenga ye. Ki rouge wana otie olongola yango. Bongo oyeba ndenge olongola yango. Tokotala moko mwana wana kobala nde boyeba. Nde koyeba famille ya tata ne bosakana na ba famille ya kitate. Eh tata mwasi alobi kama loba poids. Bino boyokanisa ndenge eza wana. Derrière gosse aza pe na ba yaya na ye na ba bandeko na basi ti. Yoka nti baotala ka boye, baofinga leki na bango, bakomi kotia nani Dadi na ba miniature boye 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 boye, bamosusu bazofinga na ye Dadi yango. Ah, toza awa. Bokolela. Na comprendre vraie face na yo envers nga. Boloka. Na comprendre na vraie face na yo. Ça fait un bout de temps oyo na observaka yo. Tala makambo. Et na comprendre pena. Comment moto avandi na ye, yo sala bout de temps o observaka ye. Donc oko observer na mwasi na yo te, otala yango wana ozomona Vincent kobota ezoya te ma papa. Parce que comment toi au lieu o concentrer nanu to o ndenge nini ovanda bien na mwasi na yo bobota, yo ozolandela gosse. Gosse bato ayebi na ye te, ozo observer ye. Asala bolamu okipe te. Soki asali mabe onote. Sikoyo ta nini okose concentrer na mbeto na mwasi na yo. Ozomona ba mosusu nde bazala na ba problème na ba foyer. Nga ozonaki mo mwasi no na ovandi so na bi papa bon yango wana tozobota te parce que toi tu es là mpona oobservaka mutu moko boye. Eh? Yo spirituellement oza makasi. Keba na malobo ozobimisa wana eh? Ah, tokei. Donc ah, bozomona makambo na bango ebanda kala. Baloba oyo lobi ekotikalaka koswa gosse ata moke te. Parce que bozalaka pe ensemble lisusu te, bolobanaka te, bomonanaka te, yo osalaka vie na yo, bango pe basalaka vie na bango. Na matembe na bango baliaka, na bitekuteku na bango baliaka. Sikoyo yoka nti makambo elobi esui ye, esui ye ta. Esali kaka biso sikoyo toyeba motema nini Vincent yo ozalaka nango. Malgré tokobwakiso mpe te, tokolingo kaka, me tosi toyebi ke pembe ya libanda, na kati mwindu. C'est tout, c'est tout. Toza so na likambo toloba ta nakomo chite po partager mission. Donc bokeba na bato kozala bango, bokeba na bafamille. Ça, c'est la famille. Omoni place onga nazalaka, olobaka nazalaka cousin na yo, présentaka nde Belvi cousine na yo. Oyebi mpe ke kikamarade elekaka bondeko. Ntango mosusu kikamarade elekaka bondeko. Tobala, tokutani bomwana na miso ya mama. Tala, ata soki olobi Belle Vie, ta mosusu ko gos bengaka kutu Belle Vie cousine na yo, ta mosusu kozwa ata 5000, mwa 3000 olie mpo na Vincent. Tolobi cousin, opiaki eloko te, zero. Sikoyo aza na ntina no ya cousin ya nini? Eh, biso moko toza na bacousin mpe tokipaka bango te. Ngai naza na bacousin, bana banoko na biso, même na kati ya Angleterre naza na bacousine. Nakipeli bango wapi? Tokutana wapi? Tomonana wapi? Naliaka te. Oyo verso okamwisa ngai. Eh, donc yo okomi na place ya Félix? Donc yo mpenza okomi na place ya Félix? Eh, yo nde mokonzi ya mboka, ndenge soki akipe yo te, kotindele basoda bakanga ye. O oh, boni boye Vincent, esimbi nango te mpo na okipaka ye te, aliaka na mbongo no te, apemaka na pema no te, ata okati ye kosalela eloko te. Gosi kuta kosala eloko te, place aza kuta aseki, aseki yo, esopi yo. Hey! Place oloba nga naka cousin na yo, présentaka Belvi cousine na yo. Mabe eza te. Donc vraiment otie ligne rouge entre nga na yo ya pour la vie. Nayebi so yango lelo. Ozoka ligne rouge pour la vie na mutu oyo boza même na racine te. Mama Olive, boza même pas na racine. Lobi lobi baozwa, baokende na bango. Vincent, toza awa na obeta na bino kala te. Kabila, Kabila azobongisa. Bomonaki atakenda otala mama moko aveve kuna, akufi. Eh, aobongisa na ye place nde azokende na ye na bana nde na mwasi nde baokende. Aza libre, okende place bakei. Sikoyo tokotala bino kala te. Eh? Boloba eh, mama la Danoise wana azalaka prophétesse. Bazokende na bango, tokotala bino, tokotala. Ha, okende kokabola famille, yo kende na yo, me mwana oyo ozomema wana, mbongo ya libala yo moto kolia yango. Eh? Bongo tokotala soki olie mbongo ya libala na ye, place mwana wana kobonga na vie. Tokotala lokwa yo omemi ye, okati ye na famille ya tata na ye. Ah, yebaka lien ya famille ekatana te. Eh, singa elembama ekatana te. Lokola yo okati yango, lobaki okati yango yo moko, me komema mwana bato te, kotia ye na bapiège wana te. Olingi mwana wana azala na même sort ke mwasi na kitoko te. Mawa trop. Salongo mpena audio mpo oyokisa yango bato. Tu es méchant, wa moteya mabe moko namona te na vie na nga. Belvi nde ndeko na yo, comprendre? Belvi azotina bato bafinga mama Olive o mpena na comprendre vraie face na yo envers nga. Nayebi so yango lelo. Nasalongo mpena audio mpo oyokisa yango bato. Tu es méchant, wa moteya mabe moko namona te na vie na nga. Belvi nde ndeko na yo, comprendre? Belvi azotina bato bafinga mama Olive na télévision. Belvi azotina bato badénigre mama Olive, mama Olive oyo asungaka bana na yo. Toi, tu préfères passer à la télé pour me salir et salir Dati. Tu penses vraiment que tu oyo ozwi mpena kilo na wana, oye ofungi monoko, ozoba na télévision? Vincent, otanga, eh, omata na université na Ngomba. Eh, eh, oyebi homme, oyebi homme, homme 18, oyebi, oyebi homme 10. Eh, yo ozalaka na Ngomba mpona osala makambo lokola moto atanga te boye? Eh, mpona ozwa koloba n'importe quoi comme ça? Pourquoi ozotinda audio moko eza na soubassement te? Pourquoi tu as fait ça? Est ce que oyokaki audio wana combien de fois avant otinda yango? Hein, na ye moko mama ngo, soki asepeli na audio na yo, je regrette, je crois pas osepela nango. Kebaka na audio no oyo baobengana opemela mama Olive. Keba, audio moko otindi mabe. Mama Olive, s'il te plaît, tala moto oyo aboyi famille na ye. Yo ndimi yo, yo nde okotela yo un jour. Aza moto aotya ye pembeni na yo te. Soki omoni moto azoboya famille na ye mpo na yo, yebaki eza intérêt. Mpona ngai, okolinga nga ndenge nini so namoni ka oboyi famille no mpo na la Danoise, oboyi mobali no mpo na ngai? Oza amour intérêt, jamais. Mama Olive, faut talaka bato baoya pembeni na yo. Aza na amour intérêt. Parce que eloko ya grave mwana mobali wana asali, asali na eloko te. Aye kosenga pardon, ce n'est que normal. Mutu kutu akoboma mutu asengaka pardon, eh? Bato kutu Fally Ipupa amemi bato nyonso bafinga ye Fally, eh? Mama Olive na oloba na yo, Fally Ipupa ozomona ye wana, bakisi njoka bafinga ye, yo kutu bafinga yo te. Mutu bafingaka ye pede, bafinga Fally, alataka bakushi, alataka babale génique, mais azwi bango, atali wana te. Bamanike nyonso bafinga Fally, atali wana te, amemi bango na poto, hein? Mpo na nini? Le pardon, baye basenga pardon. Sikoyo mwana wana ye kosenga pardon, ye aboya pardon wana, aya koboya ye. Mama Olive, tala Vincent wana malamu, meka ye kaka, otya ye pembeni, totala soki akoya soki obundela yo. Meka ye kaka, kata kaka mbongo opesaka bana wana, totala soki lobilobi bakobalukela yo te. Mama Olive, faut testaka bato baza na amour na yo te. Mutu moko akokata famille na ye te mpo na amour ya quelque chose. Donc makila na yo, eh, oyo baluba balobaka eza na kati ya monoko oyo, ate ozobwaka Vincent, ate okati makila wana eza na monoko na yo, ozomela yango kaka, eh, me tozaka awa, toza na bino kaka na kati ya mokili oyo. Tokufa mpe lelo te, totala bino kaka, tokomona mpe tokomona Vincent bozobamba lipapa, ozoleka nde koyeba obi e mokili nde ezalaka. Nga lere nazalaka, tala bana mikonzi ebele, eh, eh, nde bakoma keba. Yo kutu oza pembeni ya mokonzi, oza ni famille, mais oyo babotami na makila ya bana mikonzi ebele mpe bakoma kobamba lipapa, eh? Bandeko, natiki bino, sino te video ekokóma molai. Mais bandeko, bomoni bafamille nde toopesa na bapoison ya boye. Vincent mpenza moni gosse aotiela ye poison, akotiela poison sans hésiter, akotika kutu belle vie, mais akotiela gosse poison ya boye. Vincent, makambo abimisi eza kitoko te. Spirituellement obomi moninga, mais eza kitoko te. Mais naa na nga na souci te, mpo nayebi kaliaka nde na mbongo no te, olobisaka na yo mpe ye te. Banda ya na ya kufa, obwakisa na yo bango, mapango na bino ekabwana, boteka, bopanzana. Donc famille na bino ekóma nango biteni biteni lokola mwana bitendi. Donc voilà, to lokola liputa kizobazoba, toza na biso na kobanga na maloba no te. Nga kutu nabangi na ngango te, mpo na si nayeba na nga bozala na bino so ensemble te. Oyo eza na nga kaka oye koyebisa bato ke ndenge bozalaka, eh, mpo olobi mpe na bandaki koobserve. Okende observe moninga asali yo nini? Motu boza na likambo te, eloko te, obandi koobserve ye mpo ani? Mpo ayokomi na mbongo ebele? Non, kitoko te. Bandeko, bon dimanche, je vous love. Allez, partagez, likez émission, mettez vos commentaires et oza eloko moko kitoko makasi. Natiki bino, bye bye.